prophétesse Ida tokutani lisusu na mukolo lelo lendi tondenge tokutanaka totondi nzambe tokumisi ye topamboli ye na ndenge apesi biso lisusu tango ya kokutana tango ya kozala kosolola kopartage na kombo na ye soki ye te tokokaki kokoma awa te tokokaki kokutana te bino pe bokoki kovanda na baposte na bino te po te moko ya kolanda biso me ezali grâce na ye yango wana tokozwa ntango ya kokutana ya kopartage liloba oyo yango wana tokumisi ye topamboli ye tonetoli ye aza nzambe alingi biso mingi ye moto alingaki biso moto ya liboso biso mpe tokoki kozongisa bolingo oyo apesa biso tokoki kozongisa yango te me na oyo tokoki kosala kopartage liloba na ye yango nde eza malamu na kombo na Yesu totondi nzambe mingi toza lisusu na émission na biso Jésus revient bientôt. Jésus revient bientôt apesaki nga na motema Jésus revient bientôt po alingi aya makambo nyonso alobaki ezosalema aza susu mosika te makambo nyonso ye alobaki ezosalema tozomona yango mpe tozoyoka yango aza lisusu mosika te yango wana tomilengela mpe bandeko na biso boyo baza nano bayebi nano Jésus te tolengela bango toyebisaka bango sango malamu yango wana totondi nzambe na maso oyo ye asalaka mpona biso tokoka kozwa courage ya kopartage liloba mpe kosolola na baninga mpona kombo na ye totondi ye mingi na kombo na Yesu. Teme na biso ezali Jésus pardon nazali ya marché dans l'amour epai papa bishop Neb Power azoko koteya biso soki ozangi awa na totuna awa na wafamso ezali mosika te na zando toza na kati ya Saint James Street na numero 59 soki oza na esika te ya kokumisa nzambe oya tokumisa nzambe ensemble nzambe alingaka bana na ye bakutana bakumisa ye donc tofongolaka dimanche de 12h30 à 15h mercredi de 19h30 à 21h tokuta biso wana na kombo na Yesu totondi nzambe na maso tokosala mokolo wana tokokutana lelo tolingi tolobela na teme ya Jésus marche sur les eaux. Yesu azotambola likolo ya mai. Jésus azali nani? Azali Seigneur pe azali Sauveur. Azali Nzambe. Parce que si vous me connaissez, vous connaîtrez aussi mon Père. Et dès maintenant, vous les connaissez et vous l'avez vu. Philippe lui dit, Seigneur, montre-nous le Père, et cela nous suffit. Jésus lui dit, il y a si longtemps que je suis avec vous et tu ne m'as pas connu. Philippe, c'est lui qui m'a vu, a vu le Père. Donc Jésus azali Nzambe, azali Seigneur, azali Sauveur, azali Nzambe. Totondi Nzambe na liloba na ye na kombo na Yesu. Tozwi ba Bible na biso po soki tango azoko marcher na mai pardon azoko kotambola na mai pote yake ne rejoindre ba yekoli na kati ya bato azotambola likolo ya mai yango wana tolingi to partager na mokolo lelo
ndenge Jésus azaki ko marcher na likolo ya mai. Tozwi ba Bible na biso na Matthieu 14 verset 24. Tobandeli na verset 24. Balobi na biso la barque déjà au milieu de la mer. Pardon, au milieu de la mer était bâti par les flots, car les vents étaient contraires. À la 4e veillée de la nuit, Jésus alla vers eux, marchant sur la mer. Quand les disciples les virent marcher sur la mer, ils furent troublés et dirent: c'est un fantôme. Et dans leur frayeur, ils poussèrent des cris. Jésus leur dit aussitôt: rassurez-vous, c'est moi, n'ayez pas peur. Pierre lui répondit: Seigneur, si c'est toi, ordonne que je vienne, que j'aille vers toi sur les eaux. Et il dit: viens Pierre. Viens. Pierre sortit de la barque et marcha sur les eaux pour aller vers Jésus. Mais voyant que le vent était fort, il eut peur, et comme il commençait à enfoncer, il s'écria: Seigneur, sauve-moi. Dans verset 24, balobi na biso bague ezalaki déjà na katikati ya mai oyo ntango azalaki na bayekoli avandaki na bango ensemble. Sikoyo alobi na basilisi kosala mosala baza kosala, alobi na bango bokende na ngambo mosusu. Pendake ngai nazo komimisa kotinda bato nyonso oyo foule nyonso ezali awa, pendake nazotindika bango bakende, bino bokende na ngambo mosusu. Ntango bakei sikoyo nkolo Yesu abandi etindika bato wana bafoule wana nyonso. Ntango bakei sikoyo ekomaki deja butu, akei amati na ngoma mpo te akende kosambela. Ake kosambela après aye landa bango sikoyo epai bakendeki. Azali nzambe, azeli te bato mosusu, azeli te oyo batindela ye bato, ye moko abandi kotambola likolo ya mai mpo te alanda bango. Sikoyo na mosika bazalaki deja, na mosika bazalaki babandi komona ke ezali, babandi kokanisa ke ezali fantôme, or ke ezali ye moko nkolo Yesu. Sikoyo alobi na bango: rassurez-vous, ezali ngai, ezali fantôme te. Yango wana tozotala na vie ya bato mingi na moya ya lelo oyo, vie na bango ezalaki kotambola malamu, vie na bango ezalaki bien, azalaki kokende na église calme, azalaki kosambela, azalaki kobongisa makambo na ye, kosala makambo na ye malamu mbala moko. Parce que na kati ya bato wana ndenge totalaki, la barque déjà au milieu de la mer, étant bâtie par les flots, car les vents étaient contraires. Na kati ya bato wana mbonge eyoko beta bango na kati ya bato tango bazotambola. Yango wana na vie ya bato mingi, tango nyonso azotambola na ye malamu, azosala makambo na ye ya eglize, kotambola kosambelaka, sikoyo mbonge eyembala moko eye kobeta ye, mbonge ekokozala baprobleme ya famille, basusi, toza na bamboka tofutaka bafacture, toza na bamboka makambo ebele ebele,
basusi ya bana basusi ya mabala eyo kobeta ye moyen sikoyo atelemi alobi me likambo nini oyo nazomona mponga moto nasambelaka nakendaka eglize nasalaka nyonso mbonge oyo eyo kobeta ngai ebebisi makambo na ngai nyonso likambo nini oyo yo moyen apusa na lisusu eza te atelemi kaka wana akomi kokanisa kaka baproblème akomi kokanisa kaka basusi ya mbonge ndenge ebeti ye sikoyo moyen apusa akende lisusu mosika ezali te akomi koregrete tout le temps akomi kokanisa tout le temps akomi kolela tout le temps ke mbonge eye kobebisa vi na ye mopepe mpe tika te ezomema ye partout akomi koleka epai nyonso kolobaka secret vi na ye nyonso libanda kolobaka partout atelemi alobi nakokende te nakokende lisusu eglize te nakosambela lisusu te nakoluka susu elongo mosusu te natala nanu ndenge nini makambo problème oyo ekosila parce que nazokomprendre te donc ntango tozotambolaka na vie toyebaka te ke makambo oyo ekoki koyela biso makambo boye ya kozwa baproblème tout le temps ya vie ekoki koyela biso toyebaka te surtout soki omoni ke vie na yo eza nango ya malamu ozotambola malamu ozosambela na yo ozokende na yo eglize okomi omona ke okoki kozwa problème te un jour ntango ekobeta yo elembisi yo mingi yango wana sikoyo ntango tozoloba na bango kozonga nsima te kozonga nsima te parce que soki ozongi nsima nde yango nde mabe ezali malamu kontinue kotambola or ke soki ozongi nsima nde baproblème ekoya lisusu mingi koleka otelemi kaka wana moyen osala eloko mosusu eza te parce que liloba elobi na biso déchargez-vous sur lui de tous vos soucis car lui-même prend soin de vous. Soki on se décharge se décharge basusi nyonso oza nango epai na yesu ye nde moto akozwa soin na yango yo okoki kosala eloko moko te na kobongisa vi wana oza kondimela yesu ozalaki makasi na kosambela tokoki koloba ata peut-être oza kosambela na ndenge ya mobulu osambeli lelo lobi okosambela na yo te osambeli na ntongo na mpongo okosambela na yo te no ezali moma ya tolanda sikoyo ndenge Daniel azaki osala kosambela 3 fois par jour tozosambelaka tozotunaka nzambe bakestion oyo tolingi tozokopesa ye baproblème na biso ndenge nyonso ezobeta biso nde wana nde nzambe akokoyokela biso mawa me soki olobi ke otelema kaka sur place okanisaka kaka wana ozosala ozolekisa lere na yo pamba parce que ozosala eloko moko te nde baproblème ezoya lisusu mingi koleka mateya oyo tokaboli yango na 3 parties partie ya liboso ezali ndenge mbonge eyaki kobeta bango na kati ya bato yango wana avandi kaka sur place azotala kaka ndenge nini makambo ekoleka etika natala nano ndenge nini makambo ekoleka ndenge nini nzambe akosalisela ngai me otelemi kaka sur place ovandi nie ozosala eloko moko te olingi susu kosambela te olingi susu kolanda mibeko ya nzambe te olingi susu kokipe eloko moko te oyo nzambe azoloba na biso tosala parce que ntango mosusu na moma ya baproblème lere wana nde akoloba na yo sala boye me yo ovandi kaka sikoyo omipesi na basusi place ya kotia nzambe lisusu na vi na yo eza lisusu te ozoko osambrouye kaka obosani makambo nyonso tu yango wana eza malamu te eza bien mingi totelemaka ntango na moma ya baproblème totelema tobondela nzambe tolanda ndenge ya Daniel kosambela 3 fois par jour même plus oyo koki
okoki kosambela wana nde okomona loboko ya Nzambe okomona mpe mawa ya Nzambe na vie na yo. Parce que dans verset 25 balobi na biso à la 4e veillée de la nuit Jésus alla vers eux marchant sur la mer. Tango kolo Yesu abandi kotambola na kati ya mai bango moko bayekoli bamonaki ye na mosika balobi wana ezali fantôme babandi kobanga. Kolo Yesu alobi na bango bobanga te ezali ngai bose rasire ezali ngai. Sikoyo tango yo otelemi kaka boye obandi kobanga ba problème eleki mingi obandi kobanga tala bango batelemi mpo batala soki nani wana azoya. Yo sikoyo ovandi kaka place wana olingi kobouge te olingi kosala eloko moko te ozomona na yo ba problème ezoya kaka koya mbala na mbala mais ozokontinue kaka kovanda kolela kokanisaka tout le temps. Ezali malamu kotelema kotala nani wana azoya soki ezali kolo Yesu obondeli soki ezali kolo Yesu te obondeli mpe kaka apesa yo alakisa yo nini yo kosala nzela nini yo kolanda. Eza moment ya kovanda lisusu te eza moment ya kotelema po te toluka elongo na Nzambe eza moment ya kotelema po te tobondelaka eza moment ya kotelema po te Nzambe atindela biso Molimo Santo alakisa biso nzela na nzela ya Molimo Santo oyo tokoki kosala parce que Yesu amonaki bayekoli na ye bakei omoni ke abosanaka bana na ye te atandele nini abosanaka bango te bien ke atindaki bango bakende na ngambo mosusu. Omoni ntango asilisi kosala makambo alingaki kosala ye wana abaluki abandi kolanda bango alandi bango. Donc na moment na yo ya ba problème kolo Yesu ayebaka amonaka ayokaka ndenge tobondelaka ye amonaka akoki koloba ke tika natala mwana na ngai oyo azokomi niokwama azalaki malamu naza komona ye naza koyeba ye azalaki kokende eglize sikoyo azokende lisusu te azosala so eloko moko te tosala lokola ndenge ane azalaki kosambela aza kosambela bien ke ozomona ke bapasi eleki yo mingi na motema ti ata priere ya motema osambelaka na motema ndenge ane azalaki kosala kaka monoko babitaka ezokopalpite mais miso na ye eza muye motema na ye ezosambela azoloba makambo na ye epa ya Nzambe tina ndenge Eli ayaki komona ye banda afukamaki wana azobouge te kaka monoko ezobouge ti ndenge Eli alobelaki atunaki ye yango wana tokoki kovanda te tokoki kovanda nie te ata nzoto elingi suku kosambela te mais tika motema na biso ezala na nzela ya losambo tika ete moneko na biso ekangama te tokoka kobondela Nzambe tokoka koluka elongi na ye tokoka kosenga ye akopesa biso akomona biso akotika biso te na kombo na Yesu akotika te parce que atikaka bana na ye te abosanaka bana na ye te ata omoni bazoseka yo mpona nini mpo problème eleki mingi ke yo ozalaki kolata mpo okende oyo eglize sikoyo ozolata su te sikoyo ozokende so eglize te sikoyo ozosambela lisusu te na ndako yo moko mpe ozosambela lisusu te bakoki koseka yo bakoki kosala nyonso balingi me yo soko otelemi kaka olandi kaka nkolo Yesu okomona solution ata omoni yango sur place te parce que ba problème ntango eyaka mbala moko makasi sikoyo na mpona kokende ekomi kozwa bata mpona ekende yo sikoyo soko otelemi olandi kaka nzela ya Nzambe okomona loboko ya Nzambe
ezali moyen kovanda yango te ekopesa solution, kotalaka nanu yango pe te ekopesa solution, kozela nanu yango pe te ekopesa solution. Okomona kaka loboko ya Nzambe na ndenge ozozelela luka elongi na ye akolinga amilakisa pe, parce que alobaki nakomilakisa na boyo balukaka ngai, nakomilakisa kokanga na ndako na yo te, kokanga nzela ya vi na yo te, kokanga nzela ya vi ya bana na yo te, parce que ntango mosusu ozali obala kokanga mpe nzela mobali na yo te. Telema osalela Nzambe, luka elongi ya Nzambe, okomona ndenge nini Nzambe akolakisa yo. Na verset 26 balobi na biso que les disciples les virent marcher sur quand les disciples les virent marcher sur la mer, ils firent troubler et dire c'est un fantôme. Et dans leur frayeur, ils poussèrent des cris. Quand les disciples moni ye kotambola na nzela ya mai na likolo ya mai balobi aza fantôme, azali fantôme, bazalaki troublé. Soki ba problème eleki mpe ba trouble ekomi koyela yo, okomi oza susu calme te, ekomi okende awa okomi koloba makambo na yo, ozonga awa okomi koloba makambo na yo, ba trouble ekomi koyela yo. Ezali ndenge wana te tokokozula ba solution ezali nde kozonga sikoyo na makolo na biso, kobondela Nzambe, kosalela ye, koluka elongi na ye, koyoka maloba oyo ya mibeko ya azopesa biso, nde tokozwa solution na ndenge wana. Ezali te kovanda sikoyo okoma kolela koloba tout le temps, okomi koluka bandoki na vi na yo, okomi kokanisa te eza bandoki, parce que vi na ngai ezalaki boye te, ata kutu ndenge wana baproblème yango nyonso tu eyaka kambala moko ndenge oyo te. Ezali Nzambe le mosusu atikaka bana na ye na bamoma ya ndenge wana mpo atala ndenge nini yo oza epa na ye, ndenge nini yo oza epa na ye. Parce que mingi toluka Nzambe kaka soki toza na bisengo, toza malamu, toza na makambo ezotambola bien, tokomi koluka Nzambe. Mais na moma ya ba problème tobosani Nzambe, pardon, toluka Nzambe kaka na lere toza na ba problème. Mais tango na bisengo tobosani Nzambe, tobosani nzela na ye, tobosani nzela ya ndako Nzambe. Siko soki tokomi na ba problème tokomi koluka elongi na ye, bamosusu balukaka elongi na ye, bamosusu balukaka te. Lokola mbonge eyokobeta na kati ya bato, mosusu omonake soki mbonge eyokobeta na kati ya vi na ye, makambo nyonso tu ebebi, akokipe lisusu eloko moko te. Nazalaki bien, nazalaki malamu, ndenge nini boye oyo kaka bandoki eza bandoki akomi koluka bandoki uya famille na ye, uya bafamille ya batata, uya bafamille na bamboka epai touta, akomi koluka bandoki partout. Or que abosani ke Jésus alobaki sans moi dans Jean 15 verset 5 alobaki sans moi vous ne pouvez rien, vous ne pouvez rien, dit Jésus. Alobaki bongo sans moi vous ne pouvez rien. Donc abosani ke soki alandi Yesu te akozwa solution te, soki aluki elongi na Yesu te akozwa solution te. Akomi koluka koniokwama tout le temps ye moko na kati ya ndaku, kobaluka tout le temps na kati ya ndaku, alingi mususu alingi bato po alobelaka bango masolo na problème na ye, mele mususu abosani bato, aboyi bato pote alobaka masolo na ye te, afandi na ndako azozela kaka kozela. Or que na moma ya afandi na ndako yangwana moma ya koluka elongi na Nzambe, yangwana moma ya kobondela Nzambe. Sala ata ndenge Daniel asalaki,
3 fois par jour azobondelaka azoluka elongi na ye azosengaka ye nzambe akobosa na yo te kotika te nzela ya ndako ya nzambe kotika te nzela ya ndako ya nzambe kotika te nzela ya losambo kotika te nzela ya koluka elongi ya nzambe kotika te soki otiki yo moko okomona ke ondire ezoyaka koya mais soki okontinue na nzela nzambe nzambe akopesa kimia akopesa yo kimia parce que alobaki yango boya na mikumba na bino nyonso epa na ngai aboya moko te alobi nyonso tout oza nango parce que ayebaki ke tokomema mikumba tokozala na mikumba ayebaki ke tokozala na mikumba na vi na biso oyo tozolekisa ayebaki yango wana alobaki boya na mikumba na bino nyonso epa na ngai abosani biso te abosanaki biso te ata ndenge nini akokotika yo te akobosana yo te ata ndenge nini parce que alobaki yango nakotika bino te nakobosana bino mpe te akotika yo te donc ni continue na vie oyo ozomema ya koluka elongi na ye soko totali vie ya Joseph na prison azalaki kobosana nzambe te azalaki kobanga nzambe bipai nyonso azalaki okende bazalaki otinda ye azalaki okende azalaki osala biso mpe tolandaka baexemple ya bakoko na biso tolandaka baexemple na bango parce que soki ozoboyaka oke epai na ntango ya nzambe ozoboya makambo bazoloba na yo ozoboya mitinda bazotinda yo wana nyonso wana ozozongisa nzoto na yo nsima ozozongisa vi na yo nsima tolanda ndenge baninga baza kosala nzoto elembi makasi eza lisusu te mais tia kaka mabolongo na se sambela ndenge ni position nyonso oyo nzambe akopesa makasi sambela bondela dimanche telema kende na ndako ya nzambe ozalaki kotambola bien ozalaki kosambela ozalaki koluka elongi ya nzambe tout le temps ozalaki kopartage na baninga oboyi baninga nyonso oboyi makambo nyonso mpona nini mbonge eyembala moko ozomona yango ke vi na yo esili te nzambe atikaka biso te na suka boye te atikaka biso boye te akotika yo mpe te parce que tala abosani bayekoli te atindaki bango bakende na ngambo mosusu abosani bango te azongeli bango ntango asilisi kosala makambo na ye epuis ye moko na butu ye moko nkolo yesu na butu akei kosambela soki ye moko nzambe azosambela bongo biso bato toboya kosambela tokima kosambela mpona nini mpo ayebi ntina nini kosambela ezali ntina nini yango wana na Thessaloniciens balobi na biso prier sans cesse to prier sans cesse parce que yango nde tokozula solution monene ezali na yango na kombo na Yesu solution monene ezali na yango. Jésus leur dit: aussitôt rassurez-vous, c'est moi, n'ayez pas peur. Nzambe alobi na bango bozala sûr ke ezali ngai, bobanga te kobanga soki eleki eza mabe ememaka makambo ebele na nzoto ememaka makambo ebele na vie ata ozalaki ata ezalaki bandoki te yo okomi kaka eza bandoki bato bazosala nga ya problème eza bandoki bato bazosala nga boye vi na ngai ezalaki ndenge te okomi komona makambo nyonso kaka bandoki sikoyo ata ezalaki baninga balingi batia yo na prière mais yo ozotia kaka makambo kindoki na liboso omonake ezosala lokola ezokale bango
foi na yo aussi olongoli yango momimba olongoli foi na yo miso na yo ekomi kaka bandongi kaka bato basali yo boye bato mosusu te bandongi kaka orke na Philippiens 4 verset 6 balobi na biso ne vous inquiétez de rien mais en toutes choses faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce et la paix de Dieu qui surpasse toute l'intelligence gardera vos cœurs et pensées en Jésus-Christ. Atambonge ya makasi ndenge nini. Soki opesi makambo na yo nyonso epai ya Nzambe. Opesi makambo nyonso epai ya Nzambe. Na ba supplication pe na ba Pierre alobi na Seigneur. Pierre lui répondit, Seigneur, si c'est toi, ordonne que j'aille vers toi sur les eaux. Pierre alongoli kobanga akomi koloba na ye Seigneur soki eza yo tinda mitindo ke naya epai yo ozali likolo ya mai naya yango wana ntango mosusu tolongolaka kobanga yango wana ntango mosusu tobosanaka kobanga yango wana ntango mosusu tokanisaka ke vraiment soki nazobanga kaka boye nakozwa solution nini parce que kobanga soki eleki makasi okomi komona kaka bandoki baproblème na boye nazwaka yango te baproblème na nga eyaka boye te okomona mpe soki mpe bafacture okoki su kofuta yango te mpona kobanga eleki okoka susu te soki baproblème ya bana okoka mpe lisusu te soki baproblème ya mabala okoka mpe lisusu te mpona kobanga eleki yango wana tobosanaka kobanga lelo mosusu tozongisa tolanda lokola Pierre alingi akende epai soki ezali ye nkolo Yesu akende kokutana na ye kuna biso mpe tolanda nkolo Yesu ntango baproblème ezoleka ezotungisa ezosala neti ezoyaka kaka koya tolanda nkolo Yesu tokende kolanda ye epai ye azali tobelela ye atinda mitindo mpo te biso mpe tolanda ye epai ye azali ezali mpasi mpona kotambola na mai sanke ozala na Yesu Kristo mpo soki ye azalaki na ye na bango na kati ya bato balingaki babanga ndenge wana te parceke azalaki na bango te yango wana bazalaki kobanga ndenge wana atako ezalaki mutu balingaki babanga te yango wana biso mpe na moi ya lelo soki Yesu aza na kati na biso te kobanga wana ekozala makasi kindoki wana tomonaka lere nyonso ekozala tout le temps tozomona bandoki parce que toza na Yesu na kati te mais soki oza na Yesu tokoki kosala quelque chose akoki kotika biso te parce que alobaki sans moi vous ne pouvez rien sans ye tokoki kosala eloko moko te mais soki toza na ye tokokoka kosala eloko tokokoka kozala na kimia tokokoka kozala na repos tokokoka kozala na kimia mpona kosala makambo nyonso toza nango besoin tolanda nkolo Yesu tobosana te ye abosanaki bayekoli na ye te biso mpe tobosana na ye te bayekoli mpe babosanaki te eke Pierre ye wana abosanaki te ke ifo alanda ye tobosana te ke Nzambe akotika biso te akokobosana biso te alobaki yango mpe asalaka yango toyokaka batémoignage ebele toyokaka makambo Nzambe asalaka tolobi teke tokovivre kaka mpona miracle mais tolanda oyo Nzambe asalaki na kati ya Bible bamiracle eza ebele oyo asalaki na moi ya lelo bisika oyo toyebi ke baeglize mingi eza ya kobeba mais baeglize mingi mpe eza ya malamu mingi mpe eza ya kobeba mingi mpe ya malamu ezali yango wana tobosana te kolanda Nzambe kolanda Yesu ntango
le verset 29, le verset 29, Pierre a lobby et Jésus, Pierre, et vient Pierre, sort de la bague et marche sur les eaux pour aller vers Jésus. Pardon. Vient. Pierre sortit de la bague et marcha sur les eaux pour aller vers Jésus. Pierre a bimi na kati ya bateau atamboli na mai azokende ko epai Jésus azalaki tanga azokende azalaki na ye bien azotambola bien azokende keti kuna biso mpe eza ndenge wana tobima nano na baprobleme wana tobima nano na kokanisa wana tobima nano na basusi wana tobima nano na kolela wana toluka elongi ya Nzambe toluka esika oyo Nzambe alobi na biso tokende parce que ba église ezali ya kofungwama ezozela bana ya Nzambe bakangami na bandako na ba problème na bango bakangami na bandako na basusi na bango bakangami na ndako na ba mindondo nyonso ezotungisa bango or que Nzambe atie loboko na bandako na ye po te bakoako na mateya deja oyo yo koyoka yo moko koyoka kimia neti biso awa na marché dans l'amour mateya oyo yo okoyoka deja kimia na yo ezwi yo biso nyonso toyaki na ba problème mitu likolo mais banda tokota na église oyo Nzambe asi asali makambo minene epa na ngai apesi ngai kimia alongoli makambo nyonso ezali kotungisa ngai yango wana tobosanaka teke Nzambe asalaka Nzambe aza vivant asalaka boya tokutana tobondela Nzambe akosalisa yo Nzambe akosalisa yo Nzambe akosalisa yo po kokende ozokende malamu oza kokende malamu oza koluka elongi ya Nzambe malamu oza kokende na église malamu oza tanga liloba Nzambe malamu oza kobanga Nzambe sikoyo ozobanga lisusu te okomi koloba makambo oyo n'importe quoi ozoloba ozokotala kaka basusi na yo ozotala kaka baproblème na yo olongoli Nzambe carrément na vie na yo okosukela wapi soko olongoli Nzambe na vie na yo parce que ye kaka mutu akosalisa yo ye kaka mutu asalisaka biso mutu mosusu aza te tozwaka basolution kaka epa na ye tolanda Daniel azalaki kosambela 3 fois afungoli fenêtre na ye abandi kosambela azali kobondela tolanda ye tobondelaka tokoki mpe kobondela plus que 3 fois ye azalaki na esika oyo bazalaki kotungisa ye me biso na moi ya lelo oza na ndako na yo vanda na kati ya ndako na yo bondelaka na yo ndenge olingi kokima Nzambe te kokima ndako ya Nzambe te yaka na ndako ya Nzambe akostika biso te akosalisa biso ozaki okende malamu na ndenge ozaki otambola ozaki olanda Yesu malamu ozaki olanda mibeko na ye mais ozomona moyen ya kozongela lisusu te or que Nzambe asalaka nyonso na ntango na ye mpe na ngonga na ye yo okoki kolanda ye okoki kopresse ye te okoki kopresse ye te amonaki na ye ke mwana na ngai akozala na baproblème ayebi na ye mwana na ngai sikoyo aza na baproblème ayebi na ye ntango nini ye akosalisa yo okoki kopresse ye te yo kaka landa kaka nzela na ye luka kaka elongi na ye kokima ye te kokima église te landa kaka elongi ya Nzambe
kolanda makambo nyonso oyo bakoloba no libanda te bato bakoseka yo mpona nini baproblème ekomi koleka yo bato bakobanda kotonga yo mpona nini ozalaki okende eglize ozokende lisusu te bakomi kotimbola ye munoko na nzela me kolanda wana te landa kaka nzela ya Yesu Kristo landa kaka nzela ya Yesu Kristo akosalisa yo akoya na ntango na ye akoya na moma na ye oyo ntango na ye soki ekoki okomona yo moko obandi kokamwa ke ya solo nakomi ndenge mosusu nandimaki te ke ekochange okomona akochange yango mais il faut ozala na patience makambo nzambe il faut tozalaka na patience akoya na ntango ye alingi mpe na moma oyo ekoki mpo na ye parce que ntango mosusu ayebi soki apesi yo yango sikoyo okoki kobebisa yango ntango mosusu soki ayebi soki apesi yo mpe sikoyo te ezali danger mpo na yo ye moko ayebi baprogramme nyonso tolanda nzambe nzambe akopesa biso nzambe mutu akopesa biso mutu te na mokili akopesa biso tobosana te koluka elongi na ye tobosana te koluka elongi na ye parce que ye moko kaka mutu ayebi nini ya kosala mpona vi na biso ye moko mutu ayebi asalaki biso na mokili ayebaki biso liboso tozala fonde na libuma mama na biso ayebaki yo kozala na problème na moment boye na ntango boye ayebaki yo kozala na basituation oyo ya makasi oyo ekoderange yo mais soki ye asalisi yo te mutu mosusu akosalisa yo aza te mutu akoki kopesa yo peut-être 20 livres mpona obakisa na bacourant obagaze obakisa mais oyo akolongola problème lokola oyo oza nango ezali kaka nkolo Yesu ezali kaka nzambe mutu mosusu aza te sikoyo ntango totali na verset 30 balobi mais voyant que le vent était fort, il y eut peur. Et comme il commençait à enfoncer, il s'écria, Seigneur, sauve-moi. Tango Pierre abandi kotambola na mai. Mopepeye makasi mingi. Mopepeye makasi mingi. Abandi koganga. Seigneur abandi kofonse kuna na se parce que alongoli sikoyo foi na ye alongoli miso na ye epai ya Yesu alongoli miso na ye epai ya Yesu akomi kotala mopepe akomi kotala monene ya ebale sikoyo même ke azomona nkolo Yesu pembeni na ye mais alongoli miso na ye pembeni omoni ndenge wana tozalaka ntango tomoni ke tosouffrir mingi sikoyo tokomi na pembeni ke nzambe abandi kosala muke muke abandi kosala muke muke tomoni kaka ke mwa changement eye tolongwe na baeglise tolongwe na nzela ya nzambe tolongwe na kosalela nzambe tozobanga lisusu nzambe te mpo nini mpo vie echange ebandi kochange orke oyebi te wana eza libandela oyebi te wana okomi na katikati oyebi te soki ndenge nini toyebi te me tolongwe tobandi kolanda makambo mosusu tolongoli foi na biso libela tobandi kotalela kaka makambo oyo ebandi kosalema tobandi kotalela kaka makambo oyo eza ezotungisa ezaki kotungisa biso tobandi kotalela oyo ebandaki kotungisa nga ndenge oyo tala sikoyo ndenge ekomi tobandi kotalela mosusu ya malamu mosusu ya mabe nyonso to tobandi komelange tolongoli foi na biso epai ya Yesu nyonso to wana esalaka mpasi mingi na nzela losambo moyen osambela bien eza te parce que okomi na trouble moyen osambela bien eza te yango wana ifo tolanda nzambe na kombo na Yesu tobosana te ke baproblème nyonso solution eza kaka epai na ye epai na nkolo Yesu Jésus revient bientôt alingi aya
makambo nyonso alobaki ekosalema nyonso tu moko te etikali ezosalema pardon moko te etikali tozomona yango ebele bisika nyonso tozoyoka touti kolanda oyo uti koleka na États-Unis tozoyoka nyonso tu wana Nzambe aza na nzela mpo te aya tomilengela totala esika nini tozali mpona nkolo Yesu esika nini tozali place nini tokotelemela na kombo na Yesu tokomi na conclusion na biso. Ils montèrent dans la bague et le vent cessa. Kolo Yesu na Pierre bamati na bague et puis mon pépé esilaki yamana tolobaki ke soki toza na kolo Yesu babonge nyonso tu wana makambo nyonso tu wana ya baproblème nyonso tu wana ekolia nango me ekotumisa biso penza ndenge etumisaka biso te ke etumisa yo na makasi ekolia nango me akopesa yo ka kimia akotika yo te akobosa na yo te mopepeza makasi me tolanda kaka Yesu baprobleme eyaka me tolanda kaka Yesu basusi eyaka me tolanda kaka Yesu topesanga yango kaka na ye mukolo na mukolo tokolamuka topesi na maboko na ye akozwa yango ye moko akopesa biso kimia alongoli biso yango apesi biso kimia mpo mikumba nyonso to oyo asengaka biso yango nde baproblème yango nde baproblème ya vie yango ayebaki ke tokozwa baproblème ayebaki ke tokozala na baproblème na moment boye tolandaka Nzambe na kombo na Yesu akotika biso te na kombo na Yesu tosambeli mpona baoyo balongolaki motema na bango epai ya nkolo Yesu mpo te Nzambe apesa bango kimia bo nyonso bazwaki mbonge na vie na bango bazalaki bien batiki ba église batiki kosambela tosambela mpona Nzambe azongisela bango makasi pe courage ya kozonga na nzela na ye na kombo na Yesu. Seigneur papa totondi yo tokumisi yo topamboli yo na kombo na Yesu tobondeli yo ete bato nyonso oyo bazwi bambonge na kati ya vie na bango papa pesa bango kimia bazonga na nzela na yo babanga yo bazongela église bazongela koluka elongi na yo bayokela bakomandema na yo bayokela yo papa mpo te bakoka kozonga na nzela na yo mpo yo bosani bango te me bango nde babamoko ezali ngai prophétesse Ida tokutani lisusu na mokolo ya lelo lendi to ndenge tokutanaka totondi Nzambe tokumisi ye topamboli ye na ndenge apesi biso lisusu ntango ya kokutana tango ya kozala kosolola kopartage na kombo na ye soki ye te tokokaki kokoma awa te tokokaki kokutana te bino mpe bokokaki kofanda na baposte na bino te mpo te moko ya kolanda biso me ezali grâce na ye yango wana tokozwa ntango ya kokutana ya kopartage liloba oyo yango wana tokumisi ye topamboli ye tonetoli ye aza Nzambe alingi biso mingi ye mutu alingaki biso mutu aliboso biso mpe tokoki kozongisa bolingo oyo apesa biso tokoki kozongisa yango te me na oyo tokoki kosala kopartage liloba na ye yango nde eza malamu na kombo na Yesu totondi Nzambe mingi. Toza lisusu na émission na biso Jésus revient bientôt. Jésus revient bientôt. Apesaki nga na motema Jésus revient bientôt po alingi aya makambo nyonso alobaki ezosalema aza susu mosika te makambo nyonso ye alobaki ezosalema tozomona yango mpe tozoyoka yango aza lisusu mosika te yango wana tolengela mpe bandeko na biso boyo baza nano bayebi nano Jésus te tolengela bango toyebisaka bango sango malamu yango wana
totondi nzambe na manso oyo ya salaka mpona biso tokoka kozwa courage ya kopartage liloba mpe kosolola na baninga mpona nkombo na ye totondi ye mingi na nkombo na Yesu. Teme na biso ezali Jésus pardon nazali prophétiser mpona mutu nyonso oyo alandi nazali ko prophétiser mpona mutu nyonso oyo alandi ete na nyonso oyo touti kotanga na nyonso touti koyoka comme liloba nzambe nyonso tu wana ezala na vi na yo olongola kobanga olongola kosala banzela mosusu landa nzela ya nzambe kende ndenge Pierre akendeki kolanda Yesu na kati ya mai kende kolanda vi ya Yesu okoreusir na vi na yo okomona ndenge ni vi na yo ekochange soki olandi Yesu nde okomona vi na yo ekochange kovanda na ndako te landa nzela ya nzambe na nkombo na Yesu totondi nzambe na nyonso oyo yoki amen.